Bandeko na ngai sango ya mawa sango ya pasi la famille sango ya pasi sango ya pasi na ile kipino likambu ya papa Patrick lelo papa Patrick asili kozongisa mulimo na ye na 5h du matin papa Patrick akufi papa Patrick azali susu na bomoi te la famille papa Patrick akufi papa Patrick akufi yango na eko kabolango lisusu na bino bandeko bazalaki ebele ya kosunga papa Patrick na nzela ya Irsil Botelo ya TV bandeko o bosungaki papa Patrick na nzela ya Irsil Botelo ya TV bozalaki ebele o bokontaktaki nga mpona koluka kozwa numero ya papa Patrick en tout cas bozalaki ebele bozalaki ebele o bobengaki ngai o bosungaki papa Patrick na mukie o bosungaki bandeko na nga nzamba lola kanisa bino nzamba lola kanisa bino bayebo bengaki bino bayebo soki numero papa Patrick bino bayebo kontribuyaki ata na mukie nzamba lola kanisa bino la famille nzamba kanisa bino na minute o papa Patrick azali susu na bomoi te papa Patrick asili na kotika biso en tout cas kembo lokumu ezonga kaka epai ya nzambe tokana kaliwate liwa eye to bundani pona papa Patrick azali na bomoi ba prière to sali ba prière andenge na ndenge me comme aza maître ya temps pe ya circonstance nzambe ye moko azui papa Patrick molimo na ye epema na kimia alors na uchi kosola na mwana na ye na zoti la bino boyoka ndenge to soli na mwana na ye bo confirmer que papa Patrick azali susu na bon moite azali susu na bon moite bande ko bozake bele ya kotinda ba mbongo na bino ba obotinda ki ba mbongo koma ke papa Patrick nzamba moni volonté na bino nzamba moni nyoso bosala ki pona kosunga musala nzambe nzamba moni yango alors nzambe akulemba bino te nzamba kotika bino te nzamba kokota likambo na bino nzambe akobundela bino na sacrifice obosala ki na sacrifice au bosala ki koyoka kaka papa Patrick azaki maladi bate bele basungi papa Patrick na koyoka papa Patrick azaki maladi nanzela irsi Botelo ya TV tomoni bate bele basungi to sala ki be mission awa to plibia ki be mission awa bate bele basunga ki papa Patrick ba mama nanga ya poto ba mama nanga ya France ba mama nanga ya partout au bozali nzamba mona bino na effort nyoso bosali en tout cas nzamba lola amona bino nzamba kota kambu na bino nzambe azala elongo na bino bandeko na nga nazota voice sikoyo ndenge na soli na mwana ya papa Patrick en tout cas epesi pasi tolela na bao bazolela bandeko na nga oboza na kisasa bokutana bo participer na matanga ya papa Patrick bo participer bo sunga mwana papa Patrick alobi baza toujours na besoin ya lisungi na oki pasi koyoka papa Patrick azokufa na maloba papa Patrick azokufa na maloba azokufa zoloba epesi pasi bandeko na nga pasi en tout cas to sunga famille to sunga papa Patrick numéro kaka ya papa Patrick o eza wana yango nde to kosunga soko za na posa ya kobenga mwana na ye o souhaiter ba mes condoléances o sunga numéro ya papa Patrick yango wana tie liboso na bino mwana na ye nde azoyamba appel na ye mwana na ye nde azoyamba ba biloko nyonso numéro eza wana bandeko to sunga pour que papa Patrick akundama na kimia papa Patrick cancer ezalaki lisusu te cancer esilaki nango makila koma kina problème ba makila nde ebomi papa na biso molimo na ye epema na kimia nzambe azala elongo na ye toyoka mwana ye après tokozonga sima en tout cas mes condoléances na famille ya papa Patrick mes condoléances na bato nyonso oyo basutenaki papa Patrick papa Patrick azalaki lokola frère lokola pasteur lokola ndeko kati na biso nzamba lola azwa kaka lokumu merci tolanda mwana ye ezalaki ndenge ni papa yokaki bien uti obenga ngai atosololi nefena tinda kutu mbongo tosololi ayokaki bien papa sans problème azalaki na problème te papa sans problème papa avandi bume kita mama rechid etamaki tema babilo bakomaki baregime alimenté ane vraiment toloko bamizibi ete po biloko bakomaki Yes.
Papa bien, très bien. Courage, hein? En tout cas, courage. Nzamba yebi pourquoi permettre. Nzamba yebi, to sali effort, to bondeli, to sali effort, to sali vraiment effort, mais nzamba yebi pourquoi à permettre le kambo et salima. Et puis si passe na mité manabiso, mais nzamba yebi pourquoi permettre. Vraiment courage, yaya. Courage, to zaba chrétien, to lela loko la ba chrétien. Courage, nzamba yebi, papa ki ekopema. Courage, obenga, o numéro nangai. En tout cas, ma kambunyo so, obenga ngai, narobando benga, toye bandenge ma kambunyo si ko kende. Vraiment beaucoup de courage, yaya. Courage, nzamba zana yu longo. Amen. Courage, vraiment. Ok. Sango te ki ko memela bino na ngonga o yango wana sango ya papa na biso Patrick, papa Patrick o to yeba ki biso nyonso papa Patrick o to meki penza ko sa l'effort pona papa Patrick a kufate pona papa Patrick a témoigné monene ya nzambe papa Patrick a zongisi molimo na ye e pa ya nkolo nzambe a yamba ye na kimia nyonso bandeko na nga to continue ko sunga en tout cas tiba ko kunda papa Patrick to sunga mwana oyo to sunga famille na to sunga jeune fille bata papa Patrick azaye moko Azaye moko kaka na famille na en tout cas to sunga yo o contribuer ki na maladie ya papa Patrick nzamba pesa o ba moyen ya ko contribuer pour que papa na biso apema na kimia bandeko bozala ki ebele o bosunga ki papa o men nzambe koma décidé nzambe koma décidé papa Patrick atika biso papa Patrick lelo atiki biso en tout cas molimo na epema na kimia epesi pasi makasi me so ezate nzambe ye moko alingaki likambango eko maboye lelo likambango eko mipe boye numero yango wana na tieli bino pona ba o bakoluka ko benga pona bazo mwana papa Patrick basolola numero yango wana na tieli bino soki po koti na ba commentaire nanga okomona numero wana tosunga libota oyo bazana pasi
tosunga bango. Papa Patrick azaki na bomo itolembana ki ete, tolembana ki papa Patrick ite, nzambe karande balobaka, soki mutabika kapona mbongo me papa Patrick abika ki. Soki mutabika kapona obwe me papa Patrick abika ki, papa Patrick azuba edi ya batwe bele bakana ki papa Patrick abika, batwe bele balobande ko souete papa Patrick abika, yarubu mouni batwe bele basunga ki papa o. Me nzambe na bolingo na ye, alingi papa Patrick akende ko pema tika papa Patrick apema na kimia molimo na ye epema na kimia tozong sikaka matondo epa ya nzambe po ye maître ya temps pe ya circonstance bande wonanga to s'abonner to commenter to liker to partager vidéo oyo to partager message oyo na bato belo bayebaki papa Patrick azo bela bato bele o bayebaki bandeko yo okutani na vidéo oyo kobomba yango yo mokote partager yango pour que batebele bayoka liwa ya papa Patrick. Merci beaucoup. On a tokutani à la prochaine occasion. Ezalaki ndenge ni papa yobaki bien. Utyo benga ngai atasoli le fena tinda kutumbongo to solola yobaki bien. Partager et ça mala mon ming. Bye. Pas de problème. Y a pas sans problème. Papa, avant de me quitter, maman, je suis tellement dit que je suis en train de me alimenter en aide. Vraiment, je suis en train de me dire que je suis en train de me faire cette possibilité. Je suis en train de me faire cette possibilité. Je suis en train de me faire cette possibilité. Je suis en train de me faire cette possibilité. Je suis en train de me faire cette possibilité. À perdre poids, réciter ma case. Je suis en train de me faire cette possibilité. Je suis en train de me faire $50. Papa bien, très bien. Courage, hein? En tout cas courage. Nzamba yebi pourquoi permettre. Nzamba yebi to sali effort, to bondeli, to sali effort, to sali vraiment effort, mais nzamba yebi pourquoi à permettre likambo et salima. Et puis si passe na mité manabiso menzamba yebi pourquoi permettre. Vraiment courage, yaya. Courage, tous les chrétiens, tous les locaux là-bas chrétiens. Courage, nzamba yebi, papa qui est coupé, ma.
courage obenga o numéro na ngai en tout cas makambu nyonso obenga ngai na kobando benga to ye bandenge makambu nyonso kokende vraiment beaucoup de courage yaya courage nzamba za na yo longo amen courage vraiment OK. Thank you.